Réserve de Dieu. Uza kuseka dini. Seka mama. Po kusekuzana doa ya kutuna bazi te. Lelo jeudi, na zonge li lelo ezalelo. Bupanza deja video bu invité banyenga ba yake tubandi. Po avana lelo makamna kulo. Naza sinde buzawana busepela na mwata mkete po bupusi. Po makamba 2018 foto suki sango na 2018. Bobiston. Nazawa nazo souffrir. Manete bukani mutazo kipete. Nape na misi bino kanjis. Manete bukani mutazaku kipete. Bobiston buzawana buzaku kipete. Bobu sombela ngata manete bukani. Sikoi misi ezaku sala pasi. Yasi ezaku saka minu. Seka na mnoko jelak. Ava monsieur sile mutu moka tsala koda watinde la ngai. Oh, tanta fasikolina ngai yaki ya Israela. Okay, zamba pambolo na kuleka na yakuzwa. Buyewe miso sala nga pasi. Busombeli nga Jeanette. Bosolola na tata Francis solution kuna ko trouver solution. Jeanette ezate manette na nga za yakubukan. Anyways. Bonjour, bonsoir na bino nyonso. Doselino za somo. Nzambe na bibele. Claudette, I need the glasses. Amazon, je veux des lunettes. Nazana manette te moyen ya kusumona bien zate. Loyan man. Butinde la nga lunette bandeko. Nazana ngo papa Francis, nazana kashap. Kaka na numero na nga wana. Bumoni nde zamba sala. Sikoyo papa solution ye wana lingi kusombela nga Jeanette. Ali kusombela nga Jeanette po prochainement na kuleka lisusu misu boete po misu eza kuswa. Buyebi ajo il faut kuzala na Jeanette. Gase mutabuki Jeanette na nga moko na fandela ki yango na bis. Papa Francis nazana kashapo kaka na numero na nga wana. Nazana kashapa kunisoko kai ukumona nga na kashapa utenda nga na somba Jeanette mwana Gisela somba la nga Jeanette ya goche alobite mo amla yoza ko merite Jeanette ya kuchi na changu na posha sima na zui na fandeli yangu na yebuke disoko zala ka chiffon mais koma yebuki Jeanette bana basi buya lelo naza mingi na solola na bino. Tangu tusolola kaboy na yebi krete ya kabino. Na yebi sa kabino ne confondez pas des choses. Bien parce que Sephora. On ne confond pas des choses. Quand moi Moulopo vient comme ça, c'est parce que c'est une vieille dame qui vient vous enseigner, vous montrer comment se comporter, comment se laver, comment garder, comment entretenir votre corps. Mais quand Trésor vient, Trésor c'est une autre personne, elle est douce, elle parle, elle raconte des histoires, hein. Elle dit des choses sérieuses. Mais moi, pour moi, je n'ai pas de tabou. Si tu vois que tu as 16 ans ici, 15 ans ici, tu n'as qu'à quitter. Tu n'as qu'à quitter parce qu'aujourd'hui, je parle avec les mamans, avec des filles, même des papas aussi. Mais avant tout, batu bubenga butuninga moi mulopo nini yango sunga bumoni suki oyi suki naturel. Suki oyi naturel ezate wo. Pichu, ça dépend, griffe nino lingo sombe langai. Ça dépend, Pichu. Griffe lingo sombe langai. Waka papa. Mekana $1 na kutali soki komi bon simu kutinde la. Nzamba pambo lo papa Francis mutebo solution. Uzapende solution. Soke uza. Ah, zambe na bibeli. Yonde espenza. Bumon?
suki eloko eza kokolisa suki bandeko eza na wile moko eza wa mama eza kaka uza kutia na mutu eza kokolisa soki oza na makasi ya bavitamine te beto abo mama la grâce chibambe lelo eloko nini na yeli awa mama nazokende nde tukendaka kaka misala awa yaya namona kaka mwana mwasi moko tosalaka nena tuni what happened with this lady we work together baby singo they fire her ngata biba fire ye pona nini noni ba fire ye solo ajipeka ya zambe na ngai solo ajipeka donc mukolo wana yaka solo ajipeka wile zana kombo te réserve de Dieu wile zana ngabi doko nyoso oyo ngana sina découvrir eza kusimu ezana kombo te ulingi usali commande pana nga boy kukolisa suki ufani. Anyways, buzape na basuki ebele na sama peka na sama kolo buzana na basuki. Vous n'avez pas besoin ya kukolisa suki msusu. Soku lingi usali commande boy yomoko mto uyebo. Bubu ongisa loposo. Tuzane elangas na poto ilange ezali eloko yo na yebisa kibino. Eza produit naturel bord zanga kombo. Eza bord zanga kombo. Ezali kubongisa ten. Iza kulongola bata chinois, iza kukomisa ten uniforme. Botu na batu nyoso basali leloko, butu na ba ya Nancy, butu na ba ya Bibish, butu na ba Mirai, butu na ba Kapi, butu na ba nyoso wana batu nyoso bazani Europe baza kusala commande ya loko. Pas de problème réserve de Dieu. Iza kusala bo. Iloko msusu na ye na ngu mama. Mwana mwasi wana za kubimisa solo ajipeka soku leki pembeni na ye soku zui fuenkete eze loko tobengi azima soku zui azima te okuzwa nini maladi msusu ya pemo nini bullshit soku zui bullshit to zui sinizite pona nini solo alipeka uyoki solo alipeka ya mwana mwasi siko na mituni tamu nanu azana musala solo alipeka bongo na ndaku mubadi na suka kandeni yaya umoni nde buza ku créer mari de nuit na ndaku po mubali ya kubanda kulala kaka elongi kote moko elongi kote ya sid po soka baluki bo solo alipeka wana eza kuboma ye pesi mutu chaque jour banda ubalana na mubali nwaza kaka arime. Après ce que vous allez payer 5 ans de mariage, muninga zala kaka na grippe. Pona nini buzaku yoka te. Conseil na pesa que kota kato e kota kate. Chemani mawete que Dieu te bénisse. Je suis en train de parler des trucs ici très sérieux. Conseil mamulo kwa zaku pesa bino zaku kote zaku bimela. Sina munakwamboka na biso bazolo babela mwana mutu wa mufo wateleje. Soki baza ku conseiller batu msusu yopo uzana mubote te landa conseil. Mama, lipeka solo makasi bongo busali 5 ans de mariage muninga sali 5 ans de grippe. Ya jule kaba selata yomo. Ya sujet eza ya bufeto lelo naza kulobela na lakisa ndenge nini ko kuzala na bufeto pona bana basi ya mangala tu bayoki sibiso soni mwana mwasi soka change peka boyaya uzolekela deja na musika niveau jipeka za ku dégager umituni mbo na kati ya jipeka wana basali la kakwanga kuna wo na kati ya jipeka wana balambe la kandembi kakuna Claudette na biso ya yo jipeka mwayo ata ukanyangu makasi boy soku ukanyangu makasi boy nde kutu iza kubimisa solo lokole solo linge bima lokole luwanji ndenge bima kana nzoto et puis batu msusu peza kaka ba mama te même ba papa yo kulobo te biso bana mibali nde tuzaka na solo mwanzoto solo nzoto pona nini papa kukuza na solo nzoto te papa yo pe fo kuyeba kusokola Papa il faut kuyeba pe kusokolo yo pe ko kucha muninga mala leste buzolala na mbetu moya lobeza te po azokanga ka mutema ote soki na lobi ye mususu jibale kuninga na te fo kuzala na bufetu moka bino mibale buzana solo buzoku sala bujaliye busali solo wana comme c'est comme bino d'habitude.
ata bino moko. Mwana mwasi bayebaki mwana mwasi ya Congolaise na dignité. Mwana mwasi azoleka boye mwa dewo. Mwana mwasi azoleka boye azobimisa solo moko obandi kulanda yango eza solo ya chocolat to ya bonbon. Mais lelo yo mwana mwasi aleki pembeni no boye. Ulingi obwaka soye kauki krashande ebimi. Pona nini solo ajipeka? Mama soki na jipeka uzabongo bongo na jiboke. Soki jipeka uzabongo bongo jiboke. Posa kusanza. Papa, soki jipeka uzabongo bongo na maki. Na jip. Po batobele bayeba kate, po yebisa mubali no uza kumona otabu, lelo ngai na za sage femme na lobite, na kubanda kubomba te. Parce que batu baza kulanda ngai, bino wana butondi samiao. Soki na bandi kubombele bino, siku ekuzala mabe. Lakisa papa, po ba mibadi msusu ba yebi bufeto te. Ba mibadi msusu ba yebi bufeto te, umweza la don. Nete nga na bota mina ba papa moko tala. Papa wana kota bufeto sakani te. Nazana ba parla moko malgré kiaji na ngai obuka nsetena bimana nzete. Nazana papa moko bufeto, papa na ngai, batu ba yebi papa na ngai sibuyebi, papa Moïse. Buyebi papa na ngai na mama mami. Bazana bufeto moko papa zana ba soué moko boyuko kuzwa idete. Voilà pourquoi. Pate, il faut que vous ayez soin. Mama, papa aza soin te, yopo utiki ye bongo te, tufanda kaka bongo wana ebise zate, eza malamu te, ukubota ba infection, ukubota ba mpesete na ba nkoso. Yo yebi teta umwasi na mubadi bazaku sangana, bazaku partager même esprit, mais ukuzala salite po na nini? Papa mususu kumona ye alati pantalon survêtement ukumona jiboso evimbi yo kanisi kaya mususu ezali lipa na yende za ya kuvimba bo nzoka eza kunza lokola zamba ya guerre civile. Mama uza kujili na kunza wana ndengene tete tebuye bisangana uza kujili na kunza bongo ndengene balobaka. Yo kumona bozana na fiancé ina mubadi na yo umoni mubadi kunza lokola zamba guerre civile utiki ye bongo te na kuloba nanu te mama tanga kukoma na ndaku ya kukata buzana no bongo akati te tanga kukoma na ndaku nde place azo bwoko la ngwa bwoko la lokola buzaku bwoko la bibweli kwa nini kaka buzibu teki te kabelo bana basi bana mibadi salite toloba te. Mwana mubali soka longoli boxer ezalaki ya pembe umonye komi choko. Lokole penza mili kibachena kata ya kafe. Pona nini? Mwana mubali faza la pembe upeto. Nana yebisi bino kaka mwana mwasi nde faza la propre. Ba papa bino pe fobuza la ka propre. Bino bo yebi teke salite pe komi saka mutu na faiblesse sexuelle. Ozali susu sersite umoni pe jipa ngozo tele mali susu malonga te di ya salite buyebite salite komi sakape nini maki yango izali susu na vitamine te jipa ngo komi na ngo kaka bon mususu po umoni jiboka be moye usale loko zate parce que salite leki infection lembisi yo jipa ngonyos. Mais soki ozaka kaka papa kuna uza deja ukata kovo bien ukumona ke jipe zo respirer maki za ku respirer tu es toujours en érection. Pichu tika na loba ukoma kaka kukosa la musala oh je viens du boulot je suis fatigué. Je viens du boulot, je suis fatigué. Il y a pas moyen comme parce que tu ne sais pas t'entretenir. Tu ne sais pas t'entretenir, c'est pour cela que tu es faible, tu n'arrives pas à satisfaire ta femme, hein, parce que tu es sale. Les papas aussi, parce que vous disiez toujours les mamans, ma femme ça, ma femme ça, ma femme ça. Et bon, bah, il y a kuna du bois qui n'est pas salé là, ils ont toujours na solo ya sardinani. Ndenga zamba salé là, ils ont toujours na solo ya sardinani. Mutu akosote jiboka nyoso ezalaka na solo ya sardine ni ezandenga nzamba salela biso tuye biso ki nzamba chaka kwili kuna
po biso tu bana ma femme ça bongo bino moko ukomona garçon moko atelemi aza kufinga tala fo pete oyo solo papa ebongo yo moko so uchie musapi na kanisa no to na boxer no ubimisa uyoka solo ezo kubimisa na kunzi excusez-moi yo moko usi uchie jiboko na yo place uboko la kakunza no wana ubimisa uchie na zolo uyoki so kuza kusentirite. C'est quoi ça cette histoire? Les jeunes caleçons, les jeunes filles, vous n'êtes pas propres, vous êtes mal propres. Même les Mexicains, les bandibous commencent à se moquer de vous. Les Africains, people bazasol. Pona kaka bino de bufingi sibiso. Na kumela mai te pichu. Tamu zuti ndangana mela mai wana sipo saleli ngataka shapu ya kumela mai na Walmart mnamba ngamela mai. Pichu, salela nga kashapu na somba mai. C'est quoi ça? Mwana mwasi kukende usubi ba uzui papier mouchoir, papier ya toilette, upangusi, uzui ubimi na yo. Utiki bo, utamboli na kaleso wana mkolo mubimbo usali wite na musala, uzongi ubandi kulamba usiso cheli muninga, wanu kome kase, uye ufandi kaka na mem kaleso wana. Longola kaleso wana chana zolo, nomo kusoko kukwea makadeka lete. Mena butu, tangu muninga kulingasi mukomi kukanga makolo lokola mutu azokanga mbaji ya fufu. C'est quoi ça? Kubele to kufang. Na tubato ya mikuse tubanjibu tukomi kusakana na biso African people bazasol. Kandisi yopet yokutuzaka na nyongo ya kadoti lelo yi fotet. Na lakisa kibino eloko yo bana basi sina lakisa kibino eloko yo soko monyo yebi place basala kangote sala commande papa sombele pe mama eloko eza très important izaka ka uche mai awa po uzana po uchaji bwako note uzwe mai uche ukangi boye uzwe upompe soko uti kusubu pompe ilongo ni mwaso na masuba wana uzwe mwa lenje tulekesi esili utele mulati kaleso ata umo usali journée mbumana kaleso ukulongo kaleso kuyoka kaleso solote. Banda busali 6 ans de mariage. Papa nano achayo apesa yo bizu ata na mutolo te po azobanga soka komi na mutolo ku na jiboke deje soluzo dégagé akoko ya kupike crise pamba mutolo mutaza kubate le santé nae. Mutolo mutaza bate le santé nae. Après, on a fait 6 ans de mariage, on a fait 7 ans. 7 ans, on a un bapesa au bisou na mutolute po du boke solo. Du boke solo. Mais vous avez na Facebook 24 heures sur 24 heures. Et msusu kusokola kaka une fois. Jour à l'heure kusokoli 2 fois. S'il faut mukili mubimba yeba kusokola ki 2 fois. Ndoki. Solo. Mama, yo uzalaka, yo po batu msusu ba miye bakate. Uzalaka, utuzana bezo ba pepe so kisite o baka kisi boy baka kisite. Mai nde mukenji metuzana kamwa likiji moko, likijo eza likiji moko ukuchangu na kata mai. Likijo uchangu na kata mai na yo wana upompe umiamini na jiboke eza kusonga uzonyi ujana solo nyoso ilongwe epi yo muko zotambula journée mbumbuza fresh oyo jikido yo buzoko mono yangonde eza kusunga ukoma kaka kutuna ba conseil solo na salite ikomi sakape jiboke munene muninga yako tabadusoni mama akei ataka le moko ezate zo sala bino sonite
o eza misala tosalaka o hemoroïde opota libumu ndoki. Eza eloko naturel. Eza eloko na nga biloko nyonso nazo découvrir mutatu na nga kombo na ngote ulingi usali commande na tindelio. Oh tuna nga kombo na eza ba produit naturel nazo luka na sali pone sunga. Soki nga moko na sali le simbi bakoko na nga basali le simbi nde na yekubetele bino lisolo. Butika kutuna nga uzana posa commande uye na PV ubia uye na nini na WhatsApp usali commande no. Pati boss. Uza kuseka menu. Boss uza kuseka. Iteye bino ba chaîne caleçon. Iteye bino na ba papa. Yo kumona papa lati mwa pantalon moko lemba ukumona ye sersi ukanisi ke liboso pantalon denga vimbi bongo za sersi yo papa yo azavu amana biloko zoka loko te kunza na kunza. Ye papa iza nini uzoboko na yango mpona nini biso tokomi ba brésilien ya kuteka kaka beno ukuchaji peka boy papa donc ukustala jiboka ya kunza na sa jipeka uzandoki to nini yo toza konvute bato nini po buyemka busoto peza milimo mabe busoto za milimo mabe bana basi ezala papa ezala mama maleta zote na moto abotanga bapapa na nga na mama na nga nde babotanga mwana mwasi mwana mobali fo kuzala bofeto ukomona ke soki bino nyonso bozala na propriété botendela nga baker j'aime des cœurs envoyer des cœurs là-bas ou quoi soki botende nazokata mpe video wangu. Je vais donner le numéro après définir parler. Je vais donner mon numéro. Il y a pas mal de gens qui ont mon numéro. Il faut écrire mon numéro de WhatsApp là-bas. Les gens demandent mon numéro. C'est 001, bon, bah, du coup, aux États-Unis, 001 727 320 65 44. Numéro yangwana ya WhatsApp. Merci na bat bazo tinde langa mitem. Jesus. Lukola tukoma awa kusala misala ba warehouse ba nini buno nyoso bukoma kaka ote musale lembisaka papa soko monike usu lembi pe uyebu za kupesa kaka wanyiko benga ya basunga kaka basunga ka tozana ka mwati moko ezawa eza kusungu media ngobo papa yo moko kuyoka konzo. Joel, nakutika tendai. Joel, nakutika te. Papa, comment je suis fatigué, tu vois, chérie, j'ai beaucoup travaillé, tu vois, encore beaucoup de français. Po ba oy ba fanda ka na Angleterre wana yoka te bazo solo na basi na bango na anglais. Ba complexé. Mais ba oy ya fa oka non chérie, tu vois, je suis fatigué, je peux te donner waniko. Wanyiko ya koko na yo. Pona nini wanyiko? Stephanie Mwamba tolo. Misusu po kuweka munoko solo. Ozomona ozopesa mwasi bizo azochaba. Munoko solo penza mutabimisi boyo lokola mutalia kilimbondo lobi. Jesus. What is this? What's wrong with you guys? Nada tifusiti ya $1 ezali. Brosse na ya $2 ezali. Neti moko na yebi. Ye penza soka zaka obsede soki nini moko na yebi. Kalso moko be na yebe zake mwa peka solo munoko solo. Mutu na solo ba Yvonne oyebi yes. Munoko solo mapeka solo ngata ila ndoto.
atozo tanga ba million na kuja yo mbongo bizo kutikala kuzwa te. Munoko solo mapeka solo basi bayebai. Pour bisous, pour faire ce bisou, il faut munoko ezala na laine na bien, faut avoir une bonne haleine. Ce sont des conseils qu'on donne comme ça qu'on retient, ça aide. Parce que les gens non censés vont dire que oh, tu dis des bêtises. Ce n'est pas des bêtises, on est en train d'enseigner. Parce que nous là, on connaît seulement insulter, on connaît seulement dire de mauvaises choses déjà. Mais on n'a pas de temps d'apprendre de bonnes choses. Tu as beaucoup de cheveux là devant, tu ne coupes pas. Mais tu es toujours là sur Facebook, commenter, faire des fausses Facebook, commenter de n'importe quoi. Mais si on vous enseigne comme ça, vous allez dire qu'elle parle de n'importe elle aussi. Moi, je suis une vieille dame, je suis en train d'apprendre aux jeunes garçons et aux jeunes filles. Je n'ai pas de tabou. Si tu es petit ici, tu n'as qu'à quitter. Munoko soke za solo mama, alene za biente, yo ukudia mutumbanga ndengeni. Mbanga bajaka ngona sentiment za kuja yomoko na mutuno zo raisonner na za kuja mbanga na kwanga. Me oyo mbangu za kuja yomoko na katu za deja ya kukufu zo yo kasona limboni. Jesus. Hi. Salité. Même les caleçons, même les filles, on doit être toujours propre. Il faut être propre. Conseil gratuit, je te jure. Vous ne payez même pas. J'ai un problème de lunettes ici. Il n'y a personne qui m'a dit même, après ça, je vais t'acheter tes lunettes pour commencer à jouer avec. Il n'y a personne. Vous ne payez pas, on vous donne des conseils gratuitement comme ça. Vous bénéficiez. Les mamans, appelez-moi. Ça, c'est le liquide ici, c'est très important. C'est juste que tu mets dans l'eau. De l'eau où tu laves avec ça, les dubos, tu mets dans l'eau, tu laves. Et puis ça aide. Il y a ça la boy. Mama usu koma munene. Ukoma munene mena nzoto boza manikia wafile. Me uza munene na ndenga kati. Ote eza musala ndezo sala boye. Pota libu mkotele mawana ndezo fungol. Kutele mezo fungol. Me ba solution bazo yele bino. Bulinku landete. Bubaka kiloko te po biloko ya kubaka baka wana. Tangu zubaka na suka wana. Ukuya kuzonga kaka munene ndengu zala. Kia msusu kubatisa niveau. Soko zalaki na L ukomi na XL. Mais iloko oyo kaka ya pamba mwa mai ufandeli mwa mai ya pio usokoli mwa ninyo nazo likijo nazo la kuso chena mai ufandeli yomoko kumona suzonyo jana papa lobi ya yenge po biloko boba kabo kaonka na Kikongo biloko abongo bakamo kaonka na Kikongo uka papa kolba ya yenki derrière cristal papa kutona penza ya yenki po bongo il faut tout na makaka na Kikongo papa yope uza mukie makasi soke mama che ete yo wana pumbwe o nini o musala ko telema nde kondisiyo boni boye papa zambele bibele mama cheka inti niveau sotele parachute kosas upumbwe ubimi nakukufa nzambe na ngai nyonso wana solution ezali vero makelo za wapi solution ezali papa umoni ke eloko abongo komi kukomelo eza maladi nzambe na ngai eza maladi te eza kaka ke nzoto ezosenga entretien eza neti mutuka te mutuku somi mutuka uzosala ngowole change uza kusala entretien usali changement ya mafuta uche carburant uche bongo nzoto no mukuza kukoka te papa j'ai quelque chose oye kusunga yo jipa na yo ezala toujours en forme soka eza muke eye lisusu mwa munene eza mukuse eye lisusu mwa mulai po ata mama kosoli kosu ate ya 2 secondes ukupumbote lukola parachute ukuzala kaka wana tu ozo résister batu msusu ya bakoma penza eza kaka uzoja jiboke bozoja jiboke so mama cheka inti niveau azopumbo inti apamba eba usoki kosukosu tele niveau kubimena zambe na ngai ukilezana makambo
yango mwa mulopo nazalaka na tabute na yaka kuteya bino waza na mato ya kuyoka waza na mutema kubomba bubanga te mama uza na posa uede papa benga ngai uza na posa usunga papa azala na bufikiliki papa azala bia azala na saye 40 saye 90 azala bia atonda ba papa bakoma kaka wanyiko wasu wangu fide wana oh bino boyebi tata muza ku konte 1 2 pesa la 3 pesa la 4 pesa la 5 pesa la why uza ku limiter kaka 1 pourquoi tu es toujours un attaque toujours les premiers il faut aussi avoir des JBPN jusqu'au des zéros maman nzoto makasi penza lokola ekupa ya jini ya satana ya masusa mutu azalaka bongo te ifu batunaka umoni ke place moko yebi te lobi mama e ubengi mwa muloko na biso talanga nde za boye papa za mukuse papa za muke soki nasali incha sotaka tulukeli papa solution wane za na kuzu mon numéro de téléphone là tu appelles tu dis que ezo ça les a produits naturels bato msusu nzamba pesi bango donc kaka ya kosunga boye bisanga biloko nyoso na sina leksa bino nini ese raté bowe zanga kombo yango ekomi n'impact batu nyoso bakomi kusala sala commande po ezo simbe zo bongisa te ibebi sakate za documente bino bona ebisa kibo butika mulimo wa jaribu mama uzana posa ulongwa ukoma nini Florence ukoma nani ukoma mwa ujana ubengi batu msusu baza azana jibele tala jibele munene mayebi kwa entretenir jibele te soka tomboli jibele wanu utali na se wanu moni penza mbenza lokolo kupa manga Jesus mama kwa kuzana jibele munene ulikola paipai me entretien po jibele wana munene pe boy ba papa msusu balinga kala bango jibele ya munene boy ba papa msusu bakipakata lingine jibele ya munene boy po soka che mutu ayoki penza kimia lokola mutalali likolo ya musi me batu msusu balinga mutaza kamwa ujana yope kamwa ujano kamwa jibele mwe kukusala mkebo lokola jibele ya keko me entretien ezate jibele sans aspect mutwa jibele mabetelelo nyoso wana babongisaka apozole nabala nzambe na dole nabala salanga nabala zamba mula kwe nabale ukubala wibu kwa entretenir nzoto te tale jibele le mabe atambo peso mubaja ngani mubadi deja bima na tu ba fi titi sa mona mabele kitoko yoba moni jibele mbala tombo le jibele be solwa bisanza mwana na sa jibele no nano botite il faut kuyekola uza umoni ke uzo préparer jibala na yo benga de sage femme ubenga mwa mulopo na biso tala boy naza ku préparer jibala tala naza na faillite boy tu soloji munga ngabomba ka secret mebino bulinga kuyoka biyoka te bateke lyonze te boy yo wana uzinze ti okuya kubaka na mbada uzwimbala ubaki po biyoka yokeleki biso tuzaka na biloko a base naturelle eloko nyoso za naturel stratégie ezali mama mubali ayoka kate mubali matoi mangoni soko lobi mubali ayoka la kote ubengi na zana stratégie ko mubali penza komi uyebisi ebo alobino oui amen kisite nana kosibino ke kisi ya buliongo ezalaka kisi ya jibali eza kisite po kisi epolaka entretenir mubadi msusu akokuzala mubadi asoni tala kunza jiboso azoyoka soni merci beaucoup ndo komeli bango numéro voilà Claudette a pesi bino numéro na nga ya mwana eza 727 320 65 44 pona baoyo bazawa te uche 001 kodi ya mbandaka
Mubali msusa zani mubaja sonya kukakanete. Me ukulepa lempe sheri usimbi uche makolo na mai, uzui upanzie makolo, uzui muse epilatoire, ucheye malembe, puba tumsusu waza kukati ya bongo, ibimisi ya bambu, makomi kwanza lukola mutazana kwa kara. Ucheye muse, tangu silisi musu wane, uzui boom wane obachaka po ibimisa bambu mate, upakuli na maki nyosu, upakuli china jipa, esili. C'est tout. C'est quoi ça, cette histoire? Jesus. Pona lelo na soki ya vraiment ezalaki juste pona kubetela bino sete, ba mama n'hésitez pas. Eloko ezo umela te, iza kaka ya kusomba uchena mai ufandeji, yomo kusanti changement total. Papa kutuno na kikongo, soki buza baluba kutuno ka na kikongo, buza bakongo kutuno kaka na kikongo, baso ata Amerika kutuno na kikongo po oyo etuni saka batu kaka ya inge. Na linga kabino mingi buyebi ke mwa mlopo soka yeza kapona ku redresser epi pona kuteya kulakisa exactement mwana mwasi ndeni ni foza. Mwana mwasi foza le bufeto atoza na jibele munene bufo kuyeba kutombole jibele uniki jibele na sebie. Bino batunzamba pambole bino na dendo uza dendo tala munene na yaya. Iza ubata leli na sima wanu uzwima uza kubeta na dendo maye kiti na dendo wana titi. Code eza 001 Karine Kiten. Karine Kiten. Code eza 001 727 320 65 44. Nde code ya mwana. Ya code na biso ya batu ambanda keza 001. Ukumona mutaza azatale sima munene. Mesoka leki mutabi solo. Pona nini? Uyebi kusala entretien te? Mutu kuza kusala entretien yo moko nzoto no yebi kusala entretien te. I love you too. Nalinga kabino mingi nzamba lola pambola bino mutu nyonso amoni soka yabo nzamba na bibele telefone kwe. Donc batebele bakomi déjà kubenga Monique naza direct hein. Vous allez tout sur live na biso bongo bando kubenga OK. Sali batu nyonso bozui numéro bukomilanga na WhatsApp tout solo là ndenge ezalaka. OK. Que Dieu vous bénisse na silisi. Vous pensez à moi, miso eza kusala pasi po komi ya kibumpaka. Ulobika OK, nazo luka nasale local quelque chose pour somba jinata nzamba kuzanga tena kupambula yo. OK? Uboy ufandi yo mukaka mtokuyeba me nzamba kuzanga te kupambula ngana za kusunga. Po ngana sunga kasoki na meke loko esali. I love you too, la grande. La grande Nadia, ma fille chérie, I love you too. Regarde Sephora. Ok. Nzamba pambole bino, je vous aime tellement. Si Dieu nous prête encore vie, je vais encore venir chaque jeudi retrouver-moi Moulopo avec des conseils, avec des choses nouvelles ou nouvelles, ça dépend. Donc, na français ni anglais, tiens mu bimani boîte. So, nakubanda kuyana conseil. Mama ite ya yo. Lelo papa uti musala ye lungola pantalon verfier utal. Soko monye zebele ukatu sunyo pakoli e bombu wana bien afanda zala na kim. Yope kuboko la kakunza lokole zamba ga civilité. Ce n'est pas bien. Moi si faut que zala bufet na saji pe zalaka kovu. Kuna kote ya jiboke zalaka kovu. De même na papa. Umoni ke papa zalezi pona kukata sunga ye. Esil. Ulingi kusala entretien. Ubengi nga po boy na video na ninga kuloba makambu nyonso te. Ulingi entretien sur tous les plans. Ubengi. Na lobi bien sur tous les plans. Quel que soit au plan nini toza kusunga sur tous les plans. Sorry, nazana batu baza approprié pe no kusunga na makambu wana. Merci beaucoup. Nzamba pambola bino nzamba lola mona bino. Soki nzamba pese biso makoki ya kuloba na bino boy. Ezaka kapo kusunga pe baninga ba oyo bayebite oyo peut-être azoye batatu na nani akende wapi. Mais biso nzamba che biso monopole wana ya maloba alobite. Yo mwana nanguza na uzana na nini na do wana kende kuloba yango na yaka kuloba. Bisous bye. Soki loko kulobeza butuni nga soki te na kati. Nazozel. Na pesi 2 secondes iloko kulobeza ubia mutuni. Na ite ibino mama ya jibele munene mama ya jibele mke yasima munene yasima mke tuyeba kusala entretien. Merci kasonga mawetu nsei.
Candice, papa boye kurazende, papa fwa raze. Soki papa zana kunzebele mama, soki alinga akoto na jiboke. Kunza wani kubandu salo mkusa, ndo kumona uso sukuloza kubimisa lokola mutabimi na diplôme d'état. Esala kwa mkusa, poale moko kaka soka etika lio na kati, wani kusala mkusa. Ifo kukange na makasi. Papa bongo fo kukange basinga, soka lalu, kange basinga, kange na maboko na makolo. Ubandi kunyiki ye ukati yangu. Soku talibong ba papa bazana kunzebele bo soku tombo di makine bo nukuti na sewan ukuyoka sola ballon uka sola plastique penza lokola bazozika sa plastique ukoti reta ya bichu bina buzabu tu bonu nui na yo papa biso tuzana no moyi nga bonu nui ya wata yo moko pechu na biso de rien. Que Dieu vous bénisse abondamment. Thérèse Raissa Capelle. Ok. Bisous. Bye bye. See you next Thursday. Yeah? Okay, guys. Don't forget to call me. Don't forget to text me everything you want. I'm here. Everything. I'm just your mom, your grandma. If you need something, you need just to ask. Pom kidesema na dilob. Amen. Julia mweka wetu. Nzamba pambule peyu. Bye bye. Okay. Bapele kome ule kabele na moni na soki wana po batu bazo benga. Merci Betty Bombode. Tubaza kubenga na moni na soki awa. Tukuta ni jeji. Okay? Bisous bye. Nzamba batele bino. Okay?